Alias renouvelé, alias renforcé, alias renouvelé.
renouvelé. Alak Baran Fosse, Nakaja Bandoto, Nazako Plisé, Nazako Plisé, Nazako Plisé, Nazako Plisé, Alak Namakila Papa, Nazako Plisé, Alak Namotola Mama, Nazako Plisé, Neko Plisé Baliaswana, Plisé Baliaswana, Plisé Baliaswana, Napisa Yaswana, Napisa Yaswana, Alak Nanduinanga, Napisa Yaswana, Alak Nesikana Gutama, Napisé Aliaswana, Napisé Aliaswana, Alak Na Pauvreté, Napisé Yango, Napisé Yango, Napisé Alias Seigneur, Oba renouvelé, Oba renforcé, Alias na limitation, Napisé Yango, Alias na échec, Napisé Yolelo, Napisé Yolelo, Napisé Yolelo, Nazo Pisé, Nazo Pisé, Nazo Pisé, Nazo Pisé, Alias na Bolima Blocage, Napisé Yango, Bébé Pisé, Balia Seigneur, Toi des Abalias, Alias na Bolima Blocage, Napisé Yango, Alias na Bolima Échec, Napisé Yolelo, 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 Bébé Pisé, Balias, Bari Nouvelle Cavalias, Nakata Bandoto, Alias Bari Nouvelle, Nazela Kole Sanga, Nazela Komeli Sanga, Nazela Barabo Sessuel, Naza Koplisé, Naza Koplisé, Naza Koplisé, Napisé Yolelo, Napisé Yolelo, Napisé Alias, Na Esika Bakunda Motorola, Napisé Alias, Naba Kamara de Bomwana, Napisé Alias, Naba Kamara de Nyonso, Ya Bondoki, Bakamara de Nyonso, Ya Misala Mabe, Ona Tambura Nabango, Ona Yana Bango Salimoko, Namela Bango Kopomoko, Bako Sayo Kona Filanga, Naza Koplisé, Bébé Tanga Bakongo Nabango, Tanga Bakongo Nabango, Oza Koplisé Alias, Na Maître École Primaire, Ya Misala Mabe, Oza Koplisé Alias, Na Professeur Ya Misala Mabe, Onyo Sotangaki, Na Kelas Nae, Oza Koplisé, Oza Koplisé, Oza Koplisé, Naza Koplisé, Kata Singawana, Na Kati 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 Singawana, Bana Koplisé Valiance, Plisé Valiance, Na Esika Otambola, Bana Koplisé Valiance, Bana Koplisé Alias, Na Biza Biza Minyoso, Yo Kota, Oza Koplisé Alias, Na Bafo Pasteur Nyoso, Bama Moro Loboko, Naza Koplisé, Bana Koplisé Valiance, Na Bafo Prophète Nyoso, Basakola Bolatina Nao, Banda Koplisé, Naza Koplisé, Naza Koplisé, Naza Koplisé, Naza Koplisé, Alias Na Fo Prophète, Naza Koplisé, Alias Na Fo Pasteur, Na Bise Yolelo, Na Bise Yolelo, Bana Koplisé Alias, Nanganga Nyoso, Otali Saka Chance, Nanganga Nyoso, Otali Saki Makambo, Naza Koplisé, Ne Koplisé, Ne Koplisé, Na Kobona Yesu, Alias Salama, Alias Salama, Alias Salama, Alias Salama, Na Kata Bandoto, Alias Salama, Na Kata Maloba, Alias Salama, Nazela Kolia, Alias Salama, Nazela Elamba, Elamba Tombola Lata, Yamoto Misala, Olamba Magicien Lata, Naza Koplisé Alias, Bise Baliaswana, Bise Baliaswana, Bise Balias, Esalama Nazela Elamba, Bise Balias, Bise Balias, Bise Balias, Na Bise Alias, Na Bise Alias, Na Bise Alias, Na Bise Alias, Bise Balias Nyonso, Alias Nyonso, Na Bata Balabala, Alias Nyonso, Na Bilata Lata, Alias Nyonso, Na Bisimba Simba, Alias Nyonso, Esalama, Na Esika Ubotama, Na Esika Ukolela, Na Esika Utangela, Na Esika Bokola, Naza Koplisé, Banda Koplisé, Na Kombo Na Yesu, Na Kombo Na Yesu, Ne Koplisé Baliaswana, Ne Koplisé Baliase, Ezala Baliase Kaché, Baliase Kaché, Esengeli Ekatana, Esengeli Ekatana, Esengeli Ekatana, Naza Kokata Liase, Na Mama Botanga, Naza Kokata Liase, Na Kokwa Mwasi, Naza Kokata Liase, Na Kokwa Mobali, Naza Kokata Liase, Na Kuze Wana, Na Neve Wana, Ya Misala Mabe, Na Noko Wana, Ya Misala Mabe, Na Tata Mwasi, Ya Misala Mabe, Naza Kokata Singa, Naza Kokata Singa, Singa Makile Katana, Singa Makile Katana, Singa Makile Katana Lelo, Ekatana Selelo, Ekatana Selelo, Ekatana Selelo, Na Kombo Na Yesu, Bebe Katabasinga, Katabasinga, Na Mwasa Liboso, Obima Na Ye, Katabasinga, Na Mwabala Liboso, Obima Na Ye, Katasinga Wana, Katasinga Wana, Katasinga Wana, Katasinga Wana, Katasinga Lelo, Nazo Katasinga, Nazo Katasinga, Nazo Katasinga, Na Mwabala Liboso, Nazo Katasinga, Na Mwasa Liboso, Nazo Katasinga, Na Esika Na Kola, Nazo Katasinga, Nazo Katasinga Wana, Nazo Katasinga Wana, Singa Makile Katana, Singa Bolingwe Katana, Nazo Katasinga, Singa Ya Maloba, Nazo Katasinga, Singa Ya Motolo, Nazo Katasinga, Ya Makila Mama, Nazo Katasinga Wana, Katasinga Deko, Katabasinga, Na Kombo Na Yesu, Katabasinga, Parce que Komami, Ina Point de Rapport, Entre les Ténèbres et la Lumière, Oza Kokata Bali Enseignonso, Bali Nouvelle Kalabandoto, Bali Enseignonso Bien-Aimé, Bali Nouvelle Kalabandoto, Soko Kati, Bangoba,
ba renouveler soki o kati bango ba renforcer ya toke ko ko ba soki ko kata ba alliance nyonso ba alliance ko na maladie toke ko kata singa bana ko kata singa alliance nyonso na maladie AVC na kati yango na kati alliance na maladie ya sida na kati alliance na maladie nyonso e kota na mvutema na ko kata singa kata singa kata singa singa na maladie na zo kata yo lelo singa na maladie e kata na lelo na zo kata singa maladie héréditaire na zo kata singa na maladie ya famille na diabète ya famille na cancer ya famille tibère ya famille kata singa deko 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 kata singa kata singa kata singa na maladie ya famille maladie ya koko akufaki na zo kata singa maladie mama akufaki na zo kata singa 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 na maladie cachée na maladie cachée maladie nyonso mortelle maladie nyonso mortelle maladie nyonso périodique maladie nyonso cachée ouzara kacha mikuwa na kacha makila na zo kata singa wana na zo kata singa bire me kata singa kata singa kata singa kata alliance aliata maladie ba renouvela ki na zela babeta tonga na kacha bandoto na zo kata singa na zo kata singa na zo kata singa singa na cancer na kati olelo singa na maladie diabete na kati olelo na sida kindoki na kati olelo singa ne katana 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 ba singa maladie katana maladie famille katana maladie makile katana maladie makile katana maladie kutume katana maladie bandoke katana kata singa wana na zo kata singa na zo kata balance alliance basali sangai na zela kole sangai na zela kobeta tonga na bandoto na zela komelisa ngai na bandoto maladie kota na zo kata singa na zo kata singa na maladie AVC na zo kata singa na paralysie na zo kata singa na diabète famille na zo kata singa na maladie tolo maladie makolo maladie mokongo maladie lipumo maladie moto maladie kingo maladie matoi maladie miso maladie bapumo ya bare ya bafwa kata singa deko kata singa deko kata singa deko kata singa deko mosi kata singa deko mobali kata singa wana kata singa maladie maladie bondoki ba renouvela ba renforsa ba renouvela ba renforsa ka na kata bandoto na tangola lipongi kata singa wana lelo kata singa maladie nyoso e bana na bandoto maladie nyoso e bana na bandoto e bana na bandoto nazo kata yo lelo nazo kata yo lelo nazo kata singa wana nazo kata yo lelo nazo kata singa lao nazo kata yo lelo nazo kata singa maladie nyoso we bana na bandoto we kota na bandoto na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazo kata singa mire mesala lo sambo wana sala lo sambo wana sala lo sambo wana oza koloba elongo na maladie nyoso e bana na bandoto maladie nyoso e kota na butu maladie molili nyoso we kota o basala alliance na kata bandoto na pongi na ngai na bodali na ngai nazo pesa alliance wana na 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 kombo na Yesu Mesia na ke ko brise siko o ke ko brise siko bine bi ko brise siko alliance nyonso e sala na collectivité alliance collective o nyonso a famille lo kolo nyonso tu a famille alliance nyonso tu a célibat a famille alliance nyonso a divorce a famille alliance nyonso tu a stérilité a famille o esa patia makila o esa patia kombo a famille na o ko kata singana e longo na nga to ke ko kata singa bana ko kata singa kata singa wana kata singana alliance héréditaire o nyonso kota na makila na zela makila papa na zela makila mama na zo kata kata singa alliance na stérilité na kati olelo alliance na divorce na kati singana alliance na pauvreté na kati singana alliance na célibat famille na zo kata na zo kata yo na zo kata yo na zo kata yo oza ko kata alliance alliance na stérilité famille eza na makila oza ko kata alliance na célibat famille oza na makila na za ko kata alliance na veuvage famille oza na makila na za ko kata kata singa ndeko kata singa alliance ezali alliance caché ezali eza célibat famille eza stérilité famille veuvage famille oza ko kata singa na za ko kata ba singa kata ba singa wana kata ba singa wana kata ba singa wana kata ba singa wana na kombo na Yesu kata basingana basingane kweya basingane katana basingane kweya basingane katana na kombo na Yesu na kombo na Yesu masia na kombo na Yesu masia na Nazarete peto ki kolongola siko ba malédiction to kesi ko kolongola ba malédiction nyonso ezali kola moto ba malédiction nyonso ba programa
Quand ils sont tu vas renouveler la ca, bas si va programmer à partir au tel abondo qui va programmer kango, à partir va loge, à partir va couvrir kindo kinde va programmer kaba va renouveler la ca, bas malédiction héréditaire, bas malédiction au lieu de côté individuel, bas malédiction au lieu soit partir bisangana sangana, au lieu soit partir au collé, à partir c'est quoi au collé là, au lieu soit partir bilialia, bitambola tambola, osa la carte en zoto na yo, ok kolongola, osa coprisé, banda coprisé, banda coprisé, banda coprisé pe kolongola, nazo prisé, nazo longola, nazo prisé, nazo longola, bas malédiction prononcée nazo, Nicolas Finangai, Nicolas Mutunangai, nazo prisé, nazo prisé, malédiction liwa. Basi ba prononcer malédiction liwa ponga na kufa na za kolongola liwa ya masasi na longoli malédiction so ya liwa accident na longoli malédiction ya liwa ya pongi na longoli malédiction ya liwa ya malade na longoli pileme sala lo sambwana sala lo sambwana na kombono spécial uza kolongola malédiction ya liwa ya masasi na longoli malédiction ya liwa ya malade na longoli malédiction ya liwa ya moto ya liwa ya moto ya liwa ya ebale ya liwa accident accident ya motuka accident ya masua accident ya Naso longola, naso longola, naso longola, naso longola, bila kelo mabewana, elongwa na mutunanga, longola bila kelo mabe, elongwa na mutuna yo, elongwa likolo na yo, naso longola, meneme longola, meneme longola, meneme longola, eza bila kelo mabe, eza kokanga, eza kokanga, eza kokanga, na kacha makila, eza kokanga, na zela kombwa fami, eza kokanga, na zela mutolo, naso kata, naso prise, naso longola, naso longola, naso longola, naso longola, naso longola, Longola, malédiction nyoso, ezana kata makila, nazo longola, ezana zela komba fami, nazo longola, nazo longola, nazo longola, nazo longola, nazo longola, nazo longola, bereme longola, longola malédiction, nazo kwesa malédiction, nazo longola, malédiction nyoso, ezali kola mutulanga, malédiction nyoso, ezali kola mutulanga, malédiction nyoso, ezana kata makila, nazo longola lelo, nazo longola, nazo prince, nazo longola Malédiction nyoso, eza koganga, na kacha makila, eza koganga, na komba fami, naza kolongola, banda kolongola ndeko, longola malédiction, eza likola mutuna yo, longola malédiction, eza likola nzoto na yo, oza kolongola malédiction, eza na maboko na yo, na makolo na yo, oba prononcer na papa bota, ba prononcer na mama bota, ba prononcer na banjalo, eza koganga, ba prononcer na mobala kala, obo boyana, ba prononcer na mwasa kala, obo boyana, oza kolongola, longola malédiction, longola malédiction, longola malédiction, Longola malédiction, na longoli malédiction, likolo ya motunanga, na longoli malédiction, likolo ya makolo nanga, na longoli malédiction, likolo ya maboko nanga, baloba maboko na yo, eko simba mbongo te, baloba makolo na yo, eko telengana, baloba mutuna yo, eko waya waya, nazo longola, banda kolongola ndeko, longola ba malédiction, ba malédiction ba renouvela, na bandoto, ba renouvela, na bandoto, ba renforce, na bandoto, baza ko renforce, baza ko renouvele, butu nyoso tu, baka ko renouvele, oza kolongola, naza kolongola, Naza kolongola, naza kolongola, puisque comme ami, l'enchantement n'est pas contre Jacob, ni la divination, osa kolongola, longola malédiction, longola malédiction, longola malédiction, longola malédiction, osa korandre ni les sans effet, naza korandre ni les sans effet, naza korandre ni les sans effet, malédiction nyonso, osa koganga na makila nanga, naza korandre ni les sans effet, oba poroso ni kola makolo nanga, naza korandre ni les sans effet, oba poroso ni kola maboko nanga, naza korandre ni les sans effet, naza korandre ni les sans effet, Nalongoliango, malédiction nyoso, yano avancema, nazo longola, nazo longola, nazo longola, banda coprise, banda coprise, banda coprise, osa kolongola, bileme longola, eza la malédiction, eza koganga, eza koloba, yoko balate, eza koganga, eza koloba, yoko potate, eza koloba, eza koganga, yoko zwate, eza koganga, nakacha makila, eza koloba, libota oyo, eko balakate, libota oyo, eza ba pauvre, libota oyo, Et la bastérile, et la malédiction, et la coca dans la maquilla, osa colongola, osa colongola.
longola, nazo longola, nazo longola, nazo longola, malédiction nyoso, ozala maboko nanga, naza kolongola, ozala mutunanga, naza kolongola, ozala mutolo, naza kolongola, malédiction nyoso, kokwa mobala loba, naza kolongola, malédiction nyoso, papa lakela na babe, naza kolongola, ya babokilo, naza kolongola, ya semeki, naza kolongola, ya faux prophète, naza kolongola, beneme longola, bana kolongola, na kombo na Yesu, bana kolongola bila kelo ba benyoso nani aluba maluba nani aluba maluba usa kolongola banda kolongola nasa kolongola maluba nyoso maluba likula maboko langa nasa kolongola maledisso nyoso maluba likula libumo maluba likula libumo maluba likula libumo langa e nasa kolongola maledisso chine kolonga loba likula libumo nasa kolongola oya bokilo loba likula kobota langa nasa kolongola bile mesala lo sambona sala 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 lo sambona. Bible a dit il y a la mort, le pouvoir de la mort et dans la et de la vie et dans la lole monayo na lole monayo et dans la miracle na yo na lole monayo et dans la délivrance na yo na lole monayo et dans la guérison na yo osa kolongola osa kolongola osa kolongola kwe sangu ya maloba kwe sangu ya maloba kuya maloba kwea maloba no kwe kwea ya tata mwa se kwea ya papa leke kwesa kwe sangu ya malobana kwe sangu ya maloba kwe sangu ya malobana kwe sangu ya malobana nguya malobana ekwea nguya maloba koko ekwea nguya maloba papa ekwea ya papa bokilo ekwea ya semeke ya mwasi ekwea nguya maloba chef a famille ekwea nguya maloba chef kutime ekwea nguya maloba marabona ekwea nguya maloba vodu ekwea nguya maloba batu maloba ekwea longola nguya maloba na bango oza kolongola malédiction malédiction ya retard oza kolongola nguya maloba batu ekwesa malase ekwesa malelo na kombo na esmesa ekwesa malelo ekwesa malelo ekwesa malelo kwese komami ina po de condamnation pour ceux qui sont en Jésus oza kokwesa nguya maloba no kwekwea ya tata mwa se kwea ya papa leke kwea ya no kwekwea bele besala lo sambo wana sala lo sambo wana sala lo sambo maloba eza kokwea nguya maloba eza kokwea eza kokwea eza kokwea nguya maloba noko ekwea lelo ekwea lelo maloba papa mwasi ekwea lelo maloba noko aloba ekwea lelo ya tata mwasi aloba ekwea lelo ya kokwa mobali ekwea lelo ya papa leki ekwea lelo ekwea lelo ekwea lelo ekwea lelo oya noko aloba ekwea lelo ekwea lelo maloba nyoso maloba na reunion ya famille ekwea lelo ekwea lelo ekwea lelo oza kolongola ndeko eza kosalama oza kolongola ndeko eza kosalama nguya maloba bato ekwesa manase ekwesa manase ekwesa malelo gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus eza kokwesa ma kwesa nguya maloba na maloba noko ekwesa manase ya tata mwasi ekwesa manase ya mokilo aloba ekwesa manase ya faux prophète wana ekwesa manase oya ginekologa aloba ekwesa manase ekwesa manase ekwesa manase ekwesa manase na kombo na Yesu mesia ekwesa manase oza kolongola maloba nyonso ya bila koloba be nana loka baloba oza koloba maloba nyonso baloba ekwesa manase ekwesa manase ina po de condamnation pour ceux qui sont en Jésus oza kokwesa maloba nyonso enchantement oza kokwesa ma parole prononcée ma parole déclarée oba lobaka na kata kikoso oba lobaka na baza koloba fufu oba lobaka baza kokombola oba lobaka baza kobeta maboko oba lobaka baza kobeta makolo kwe sangu ya malobana kwe sangu ya malobana kwe sangu ya maloba o maloba kabaza kobeta kichaka chaka kwe sangu ya maloba wana kwe sangu ya maloba na papa kwe sangu ya maloba na papa kwe sangu ya maloba kwe sangu ya maloba o maloba ka baza kolongola bilamba kwe sangu ya maloba na kwe sangu ya maloba kwe sangu ya maloba na nous avons Jésus nous avons Jésus nous avons son pouvoir nous avons sa puissance nguya maloba na esa kokwea esa kokwea esa kokwea na kwesi yango na kwesi yango na kombo na Yesu na kwesi yango na kwesi yango kwesa ma malédiction o baza ko renouveler o baza ko renforcer o baza ko renouveler baza ko renforcer na kacha bandoto soki o kati bango bazongisi soki o kati bango ba renouveler na butwa lelo na tongwa lelo na pokwa lelo kwesa malobana longola malédiction na longoli malédiction weza likola mutu nanga likola maboko na ngai likola lipumu na ngai likola mbongo na ngai likola lipala na ngai likola bana na ngai likola
musala ngai likola commerce ngai mireme bondela bondela elongo ngai bondela elongo ngai bondela elongo ngai oza kolongola malédiction ba pronosa likola mombongo likola bana na yo likola kobota na yo likola libala na yo oza kolongola naza kolongola naza kolongola naza kolongola naza kolongola dans le nom de Jésus naza kolongola malédiction nyoso likola ndaku ngai malédiction nyoso likola magasin ngai likola vitrine ngai likola mituka ngai likola mombongo ngai likola kelasi ngai likola musala ngai naza kolongola ngo na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu malédiction nyoso oba bwaka ko bwaka oba sopa ko sopa likola magasin ngai likola ndaku ngai likola ndaku ngai naza kolongola malédiction nyoso likola libala naza kolongola likola bana na longoli yango likola kobota na longoli yango likola misala ngai na longoli yango likola mbongo ngai na longoli yango na kombo na Yesu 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 maloba ne kweya maloba ne kweya maloba ne kweya maloba no kweya ya tata mose kweya ya mama leke kweya ya noko e kweya ya chef a famille kweya ya chef du village e kweya na se maloba ba mbiguli e kweya na se ya ba jalou e kweya na se naza kolongola naza kolongola na kombo na Yesu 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 Masia au nom puissant de Jésus peut-être que comme la suite comme Makila na Yesu Masia Makila na Yesu Masia Makila na Yesu Masia Makila na Elomba et bien ko sopa na bana mutu kuna makolo et que le ko désactiver semence kindoki au comme la Makila na Yesu akomela okolia okomela makila na spécial akomela okomela okopakola okopakola okobelela kobelela okosokola kosokola okolia kolia okomela komela makila na spécial ekene ko désactiver kindoki nyoso ba activer kindoki nyoso ba activer nazela ko lesa ona bandoto nazela ko meliso na bandoto nazela ko sala ba rapport na bandoto nde baka ko activer baka ko activer baka ko activer baka ko activer maladie baka ko activer kindoki baka ko activer bondoki baka ko activer kanda ko activer kindumba ko activer mixala mabenyoso apatika ka bandoto tango yo lali ba activer ba lesi na tongo 10 na posa nzoto babe ba lesio na tongo 10 moto akanda kanda ba meliso na butu na tongo 10 na confusion ba leso na butu na tongo pele libumwe komi passe na tongo pike crise ezala makande ya pacha butu oza komela siko makila bana komela makila bana komela makila la puissance dans les sangs la puissance dans les sangs, la puissance dans les sangs, les sangs de Jésus, ils ont vaincu à cause des sangs, à cause des sangs, ils ont vaincu à cause des sangs, à cause des sangs de l'anneau. Vous avez la makila, vous avez makila, vous avez makila, vous avez la makila, makila avez la makila, makila avez la makila, vous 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 avez la makila, et désactiver ce massacre kindoki oye pumbu sakanga nazo désactiver ezala désactiver ezala désactiver ce massacre kindoki oba renforcer oba renouveler nazela couplement oba renouveler oba renforcer nazela kole sanga naza komela makila makila est désactivé makila est désactivé makila est désactivé makila est désactivé ndeko sala lo sambwana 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 il a la puissance dans les sangs de Jésus. Il a la victoire dans le sang de Jésus. Il a la délivrance dans le sang de Jésus. La guérison dans le sang de Jésus. Osome la makila. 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 Nazome la makila. Osako me la makila. Osako me la makila. Osako sokola. Yako sokola. Osako pakola. Yako pakola. Osako mela. Yako mela. Ekota na lipomo. Ekota na estomac. Ekota na barin. Ezako kota. Ezako kita. Ezako kota. Ezako kita. Ezako kokota et akokita et akokota et akokita et akokita et comme la gorge et comme la poumon et akokita et côte na salibomo et akokota makia mesmesia et tonda la libomo et tonda la libomo et tonda la
la libre mo, et ton de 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 la libre mo, et Zako Baluka, et Baluka la barre, et Baluka la foi, et Baluka la barre, et Baluka la foi, et Kotana Pumo, Makiana Esmessia, la puissance dans les sangs, la puissance dans les sangs, Makiana Esmessia, et Zako Salamusala, et Zako Salamusala, et Zako Salamusala, Bela Makila, Bela Makila Kaka, Bela Makila, Neko Kotikate, Neko Kolembate, il a la puissance dans les sangs de Jésus, les sangs de l'agneau, et Zako Kota la Mistopo, et Zako Pilger, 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 et Zako Pimisa, Oyo Liaki, et Zako Pilger, et Zako Pimisa, Oyo Milaki, et Zako Pilger, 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 et Loko Mokote, et Ko Resiste, et Loko Mokote, et Ko Fanda, et Loko Mokote, et Ko Tikala, Mela ya Komela, Mela ya Komela, Mela ya Komela, Mela ya Komela, et Zako Pilger, et Zako Pilger, et Zako Pilger, ba fene a serpa, et Zako Pilger, ba maki a nyoka, et Zako Pilger, mikrobe ba chika, et Zako Pilger, et Zako Pilger, na kacha pomo, na kacha foa, makila na Yesu, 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 le sang de la victoire, le sang de la guérison, le sang de la délivrance, et Zako Bimisa semasa kindoki, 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 et Zako Bimisa, et Zako Bimisa, et Zako Vakie, et Zako Vakie, makila batumela, et Zako Vakie, mosuna moto, mosuna moto, mosuna moto, et Zana salibumo, makila na espesa, et Zako Vakie, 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 neko sala lo sambola, neko sala lo sambola, neko kolembate, neko kotikate, kotikate, mela ya komela, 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 manaje bima, kindoke bima, manaje bima, kindoke bima, nazomela, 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 nazomela makila, nazomela makila, nazomela makila, nazomela makila, nazomela makila na Yesu, nazomela makila na Yesu, nazomela makila na Yesu, makila na espesia, ekota na bapumo, ekota na bapumo, ekota na kata libumo, etambola na kata libumo, etambola na kata misopo, ebi misabilo kona liya bana bomwana, ebi misabilo kona mela bana bomwana, ebi misabilo kona liya bafeti, loka bondo kila liya, oba le sangay, oba meli sanga, makila ebi misa, makila ebi misa, makila ebi misa, makila ebi misa, bilo konyoso, ona liya la bandoto, ona liya la moi, na eba te, makila ebi misa, makila ebi misa, makila ebi misa, neko sano samwana, soko okiposa ko salva, kini mana toilette, bimisa biloko, weza la lipumo, la puissance dans les champs, eza ko sala mosala, makila nesh mesia, eza ko bimisa, eza ko bimisa, eza ko bimisa, oza ko sokola siko, bala ko sokola ko sokola, bala ko sokola makila nesh mesia, elongo na bilembo, bilembo abondoki, bilembo abotuto, bilembo libabe, bilembo reje, bilembo ene, ba renouvela la bandoto, ba pakula la bandoto, ba pakula o malasi, ba pakula o savo, ba sokola o maya ibembe, nakacha bandoto, sokola ko sokola, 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 elongo la libabe, elongo la masque de vieille, elongo la marque reje, elongo la marque ene, le sang de Jésus, le sang de Jésus, makila na Mesia, nazo sokola ko sokola, nazo sokola, nazo sokola, nazo pakula, nazo sokola, nazo pakola, nazo sokola, elongo la libabe, elongo la botutu, elongo la libabe, elongo la marque nyoso, marque reje, parce qu'il était dans caractère 17, que personne désormais ne me fasse la peine quand je porte sur moi les marques de Jésus, makila na Mesia, elongo la marque nyoso, elongo la marque à célibat, elongo la marque à stérilité, elongo la marque à célibat, elongo la marque à haine, elongo la marque à rejet, bele mesala lo samboana, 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 makila na Mesia, eleki antibiotique, makila na Mesia, eleki crème, makila na Mesia, makila na Mesia, makila na Mesia, esokola elongi, esokola elongi, elongo la marque, marque à célibat, elongo na makila, marque à botuto, elongo na makila, marque à
Reche, Elongwana Makila, Marka N, Elongwana Makila, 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 Elongwana Libabe, Elongwana Bototo, Elongwana Bokeka, Makila Elongola, Makila Elongola, Makila Elongola, Makila Elongola, Elongwana Marca Echec, Marca Limitation, Limitation à Famille, Elongwana Makila, Blocage à Famille, Elongwana Makila, Echec à Famille, Elongwana Makila, Elongwana Makila, Elongwana Makila, Elongwana Makila, Elongwana Makila, Elongwana Makila, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci pour la puissance qui est dans le sang. Merci pour les sangs. Merci pour les sangs. Les sangs de Jésus. Les sangs de Jésus. Les sangs de la victoire. Et au salamoussala, et au pesao et longa, les sangs de la guérison, et à guérir, les sangs de la délivrance, et à sikula, et à sikula. Merci pour les sangs, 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 merci pour les sangs. Nous arrivons santo, masiae, Yahweh kumama. Libela Yahweh na bomoi, masia kumama. Nous arrivons santo, masia. Oh Yahweh kumama, libela zambe na bomoi masia ku. Oh yozali mosantu masia. Yahweh kumama, libela zambe na bomoi masia ku mama. Ozali mosantu masia. Yahweh kumama, libela zambe na bomoi masia ku. Oh yozali mosantu masia. Oh Yahweh kumama, libela zambe na bomoi, mokolo aleluya. Yozali mosantu masia. Yahweh kumama, libela zambe na bomoi, masia ku. Aleluya yo kumama, masia kuma. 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 Aleluya yo, aleluya yo, aleluya yo, aleluya yo, aleluya yo kumama, masia kuma. Aleluya yo kumama, masia kuma. Aleluya yo kumama, masia kumama. Beleme pa yozali, oko tombola maboko likolo, oko tombola maboko likolo, elongo na ngai, toko bele na moto, toko bele na Holy Ghost fire, moto ekita bana moto kino makolo, moto ekine kobimisa nyoso, oba renouvela, oba renforsa, biloko nyoso ekota na zela kolela butu, biloko nyoso ekota na zela komela na butu, oba kotisa na zela ba rapport sexuel na butu, nakata bandoto, oza kobele la moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, moto kita, moto kita, moto kita, moto kita lelo, moto kita lelo, neko bondela na ngai, bondela lomo na ngai, oza ko kitisa moto, moto kita, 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 ebimisa ba poison, ebimisa biloko nyoso, oba kotisa, oba melisa, oba renouvela, oba renforce, oye kotisa maladie, oye kotisa liwa, weza na lipumo, weza na makolo, moto epirje, moto epirje, moto epirje, moto epirje, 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 moto epirje, moto na zambe epirje, moto na zambe tumba, etumba pe epirje, etumba pe epirje, oza ko senga moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, moto ekita, moto emata, moto ekita, moto emata, moto ekita, moto emata, moto ekita, moto emata, oza ko lobanzoto na nga, ebongwa na moto, ebongwa na moto, ebongwa na moto, ebongwa na moto.
moto, et bon voilà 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 moto, moto dans Zambé, et ton dans la Libumuranga, et ton dans la Libumuranga, moto et cotanga na matoy, et cotanga na monoko, et cotanga na zolo, moto dans Zambé, moto dans Zambé, moto dans Zambé, et puis misa ba poison, et puis misa ba poison, et puis misa ba nyoka, et puis misa ba fibrole, et puis misa nyoso, moto et cotana foie, et cotana rein, et cotana rein, na colonne vertébrale, moto et cota, na colonne vertébrale, moto et cota, et cota, et cota, et cota, et cota, moto la zambé, et tambo la zoto, zoto et bongo la moto, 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 zoto langa et sansa, zoto langa et sansa, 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 bien me d'accompé sa vitino, aux accolements zoto langa, aux alli temple, yabagno kate, aux alli temple, yamaladite, aux alli temple, yabatu bakoufate, dans accompé sa vitino, bandako sansa, bandako sansa, zoto langa sansa, zoto langa sansa, naza kotinda moto, naza kotinda moto, envoie les fées, j'envoie les fées, j'envoie les fées, les fées, les fées, les fées, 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 j'envoie les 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 fées, libou boiton dans la moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, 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 moto et quitte la mabile, moto et quitte la moto, moto et quitte la macolo, moto et matana moto, moto dans Zambé, j'envoie les fées, les fées, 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 les fées, les fées, les fées, les fées, les fées, d'autres langages sans ça, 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 je jette les fées, je jette les fées, je jette les fées, nazo coach sa moto, nazo coach sa moto, moto et cota la monoko, et cota na zolo, et cota na matoy, et cota na zolo, et cota la matoy, et cota la monoko, bien, mais ça, le sambo, on a autant qu'on va, je bois et j'avale, je bois et j'avale les fées du Saint-Épi, merci Saint-Épi, aux accolades à comer la place à coller à moto dans mon ensemble. Je bois et j'avale les fées du Saint-Épi, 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 les fées du Saint-Épi, et cota la monoko, et cota la monoko, et cota la monoko, et quitte la libumo, et cota la monoko, et quitte la libumo, libumo est chauffé, zoto est chauffé, libumo est chauffé, zoto est chauffé, zoto langa et sans la maladie, et sans la maladie, et sans la bagnoka, et sans la bagnoka, et sans la hôtel, et sans la, et sans la bilokonosso, et à moi c'est à bouto, bilokonosso, yamobala bouto, bilokonosso, bakotisa, oba fondisa, zoto langa oko bombate, oko bombate, oko bombate lelo, oko bombate lelo, zoto langa ebongo la moto, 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 moto e kita, moto e mata, moto e kita, moto e chauffe, moto e mata, bébé sala no sambona, sala no sambona, sala no sambona, sala no sambona, on a colomba, je libère les fées, je rallume les fées, je libère les fées, je rallume les fées, je rallume les fées, je rallume les fées, na komo na esmasia, ma boko likolo, na zo bon de la ponayo, na zo bon de la ponayo, je rallume les fées, je rallume les fées, je rallume les fées, je libère les fées, je jette les fées dans ton corps, je jette les fées, je jette les fées, je jette les fées, les fées, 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 les fées, les fées, les fées, je rallume les fées, je rallume les fées, allez monte kita, allez monte mata, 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 ma belo telemi, ma bongo na moto, ma belo telemi, et bongo na moto, allez monte zo mata na makolo, et zo mata na makolo, et zo mata na makolo, et zo mata, et zo kene na mutu, monte kita, monte mata, monte kita, monte mata, monte kita, monte mata, monte kita, monte mata, monte kita, moto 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 moto, les fe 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 fe, les fe les fe les fe les fe les fe, et la contre ma contamination nyoso, o ba renouvela, o ba renforcer, malade za na libumo, et za na ba re, et za na ba foi, ba fibone, et za kopima, et za kopima, moto yanduka, et yanduka, ba fibone et yanduka, ba fibone et yanduka, ba kiste et yanduka, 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 et yanduka na moto, holy ghost fire, moto na zambe za ko yanduka, et yanduka, ba fibone, et yanduka, ba kiste, et yanduka, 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 et yanduka na moto, holy ghost fire, holy ghost fire.
fire, Holy Ghost fire, moto na nzambe, moto na nzambe, moto na nzambe, ezo paluka na motema, ezo paluka na motema, ekela mokongo, na lokola gauche, ekota lokola droite, na lokola droite, na loboko a gauche, na loboko a droite, na za kokota moto, na kokota na monoko, na za kokota moto, ekoti na cerveau, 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 esprit des eaux, esprit des morts, esprit de sa mouta koufa, ou est-ce un cerveau, et à cause soit moto, et à cause soit moto, et à cause soit moto, je libère les faits, je libère, je libère, je libère, je ralime les faits, je ralime, n'a t'es moto la matoï, n'a consisté moto la matoï, moto la cocotte, et à copa luca, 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 n'a combo naïs massia, n'a combo naïs massia, on en puissant des chaises. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, monte dans la cause. Et ça cause maladie nonso, et ça l'a évacué, et ça l'a évacué. Les faits dévorants, et ça qu'on dévorait Manioca, et ça qu'on dévorait Kustewana, et ça qu'on dévorait Fibrone, et ça qu'on dévorait maladie nonso, et ça attaché la corde, et ça qu'on soit moto. Je libère les faits, je libère les faits. Moto, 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 moto. Monte ça qu'on évacué, maladie nonso, tout, maladie nonso en face de là. Maladie à Yamakira, Esa Kobima, Ouezana Mapumo, Esa Kobima, Ouezana Tolo, Esa Kobima, Ouezana Misopo, Esa Kobima, la colonne vétérinaire, Esa Kobima, les faits dévorants, les faits dévorants, Esa qu'on dévore maladie nyos, Esa qu'on dévore et l'on nyos ou acha Esa Katanzoto, Esa la dévoré par les faits, Esa la dévoré par les faits, la combonne est sur Christmas, au nom puissant de Jésus. Peut-être que nous avons la succombe Moula Makila qui ne connaît pas et pas nyos au Koutama Kalabandoto. Namboko yo kena kalabandoto. Esiko yo salaka musala labandoto. Epa oyo bala labandoto. Epa oyo salaka musala labandoto. Epa inyoso tu papesa o engagement labandoto. Tokobela la suko mula makila. Mula makile sopana. Mula makile sopana. Mula makile sopana. Mula makila. Oza ko sengambula. Sengambula. Mula enoka. Mula makila. Enoka lelo. Enoka lelo. Mula makila. E inonde. E inonde mokana. Mula makila. E kite sikawana. E sike tawana. E kite sikana. E sika nyonso. Na kuta makana bandoto. E sika nyonso. Na sala kamusala. Na bandoto. E sika nyonso. Na bota na bandoto. E sika nyonso. Ba ceremoni. Ba aktivite. E sala maka. Na bandoto langa. Mula ikitawana. Mula makila. E kite. Tawana, ekitawana, ekitawana, nambokawana, yabato mikuse, nambokawana, nani monaka, nabandoto, na esikana, nani kutaka, bine me kaka esikana, bine me kaka esikana, esikana, mi monaka nabandoto, epa yo kola yo botama, nambokawana, bato mikuse, yo monaka nabandoto, epa yo wana otutaka ponu nabandoto, makile sopana, la puissance dans les soins, edako sopana nambokawana, mbokawana, edako limwa, edako zinda, ezinda na makila, ezinda na makila, ezinda na makila, mula makila, mula makila bire mesala lo sambola sala lo sambola sala lo sambola sala lo sambola esikana za kozinda za kozinda esikana esinda ezala inonde ezala inonde ezala inonde ndakona ezala inonde mbokana esinda na makila mbokana batamikuse wa ndako bisome za kozinda esinda na makila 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 inondation ya makila mais mesa mbula makila za kosopana za kosopana za kosopana za kosopana nambo kawana eza kosopana esikana basala ba ceremony esikana ba activité sala maka na bandoto esikana ba jija kayo esikana ba sabisa kayo esikana ba beta kayo esikana yo sala kamusara esikana kaka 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 makila esopana makila esopana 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 esikana molimo nayo Esikana moli bolo ikenaka. Esikana moli bolanga ikenaka. Esikana moli bolanga ibimaka. Esikana moli bolanga itambulaka. Esikana moli bolanga evandaka. Esikana moli bolanga esalaka musala. Esikana epongwa na makila. Esinda na makila. Ono puissant de chesi. Na kombo na yusmasia. Oza koloba. Na monoko na yo. Oza koloba. O nyonso esalama na bandoto. Esuka na bandoto belelo. Oza kosako na monoko no. Oza koloba nyonso esalama na bandoto. Esuka bena bandoto. Kikamara na bandoto esuka bela bandoto lolango bandoto esuka bela bandoto ba contra bandoto esuka bela bandoto mabala bandoto esuka bela bandoto kobota bandoto esuka bela bandoto na kombo na Yesu Christ Masia na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth yoko kilesiko ko lié
et qu'on paralyse ma démonios, ma esprignos, ou est-ce la canassima alliance, ou est-ce la alliance, ou est-ce la malédiction, la alliance mouya, ou sa colliango, ma la collicote, la commune est ma sœur, biba l'obina maché, 18-18. Oyoto kange kangami, oto fongoli fongami, bandako liye, bandako ligote, bandako ligote, bandako liye, ba esprit nyoso, ba pouvoir nyoso, oye pesaka, ba malédiction, na balias nguya, nazo liye bino, nazo liye bino, nazo liye bino, na kombo na esmesia, nazo liye bino, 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 na kombo na esmesia, nazo liye bino, nazo liye bino, nazo liye bino, na kombo na esmesia. Masia, peu que quand il est, oh non, sur la cause de la paix comme elle a eu. Calendrier Nyonso, programme à Liwa Nyonso, programme à divorce, programme à accident, programme à stérilité, programme à divorce, programme à Nyonso, tu vas licencier la Moussala, oh bah si Bassala qui n'a pas d'autre, bah la cause de la paix comme elle a moi physiquement. Merci Seigneur Jésus Christ. Ok, quand il est ma programme, on a quand il est ma calendrier, n'a pas date. Na journée ba bongisti na mois na année na monde a très bien programmé banda kwa nile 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 na kombo lesi ça oza kwa nile anile ba date wana anile ba date wana anile ba sansa anile ba ere anile ba semaine na za kwa nile na kombo lesi ça banda kwa nile ba date liwa na za kwa nile ba date divorce za kwa nile ba date accident basi ba bongisi anile yango ndeko na nile yango lelo na nile yango lelo na nile yango lelo na nile yango na nile yango na nile ba date Badata divorce, badata divorce, badata accident, badata liwa, liwa ya mwasi nanga, liwa ya banananga, liwa ya ngamoko, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nangu ya makila, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nanile yango, nakombo na Yesu, nanile yango, nakombo na spesa, anile badate wana, anile badate, anile ba mikolo, anile ba semene, anile ba mwa, anile ba ane, si va programmer vous a quoi nilé na combo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na combo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na combo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na combo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom de Jésus Christ na combo na Yesu Christ Masia Nakombo na Yesu Masia. Nakombo na Yesu Masia. Nakombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Taliwa, naza kwa nile, badata échec, za kwa nile, badata accident, za kwa nile, anile badate, nanile badate, badata divorce, basi ba programme, naza kwa nile, naza kwa randango, nile sans effet, puisque ekomomi na kata mokanda, Esaïe 8 et 10, fait des projets, ils seront anéantis. Donnons les ordres, ils seront sans effet. N'aura ni les sans effet. Ma projet divorce, ni les sans effet. Ou accident, ni les sans effet. Y'a maladie, ni les sans effet. Ou non sur la stérilité, ni les sans effet. Ma ordre non sur maladie à pansy, maladie accident, y'a AVC. N'aura pour un amour, ni les sans effet, ni les sans effet, ni les sans effet, ni les sans effet. N'a combo na yesu Christ Masia, n'a combo na yesu Masia na Nazareth, n'a combo na yesu Masia na Nazareth, n'a combo na yesu Masia, n'aura ni les sans effet. Ni les sans effet. Et pas vous allez tout côté, ma boucle du colo, tout côté, c'est qu'on mourit mon ensemble. L'esprit de Jésus, Saint-Esprit de Désico, a besoin de contrôle. A coupé sa tabisso, ma révélation, mi colonioso, a ton d'acat nabisso, a banako alerté, mi son attend au nion, soba quoi pour renouveler, pour la cour renforcer, Saint-Esprit de Dés, a banda, ou tali sabisso, ma bongis na bango nionso, na combonus messa, tout banako belle la bongo mourit mon ensemble, ou la coupe belle la mourit mon ensemble, Saint-Esprit de Dieu, mourit mon ensemble. Muri muna nzambe na zana posta na yo. Na zana posta na muri muna nzambe. Uza kosenga muri muna nzambe. Afungula miso na yo. Uza kosenga muri muna nzambe. Aposede yo. Uza kosenga muri muna nzambe. Asopa moto. Mbula moto. Mbula ya moto. Uza kosenga mbula ya moto. Mbula ya moto. La pluie
du feu du Saint-Esprit, la pluie du feu du Saint-Esprit. Bébé, ça, le sambo, on a, et là, le sambo qui toque, vous avez constaté la pluie du feu du Saint-Esprit, la pluie du feu du Saint-Esprit, et voilà qu'on n'a qu'à l'école, on a, banda, mon tout, la pluie du feu du Saint-Esprit, la pluie du feu, la pluie du feu du Saint-Esprit, et voilà qu'on coule l'école, on a, la pluie du feu du Saint-Esprit, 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 bébé, ça, là, le sambo, on a, ça, le sambo, on a, on a, Mbula, mbula ya moto ya mulimu na nzambe. Iba na kusopana nikolo nao. Iba na kusopana. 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 Pesa kubele la moto na mulimu na nzambe. Ekota na misu nao. Etumbaba ekai za na misu. Etumbaba ekai za na misu. Etumbaba ekai nyosu za na misu. Weya mpesha kwa uzo ba revelation te. Moto na mulimu na nzambe. Etumbaba ekai za na misu. Nangai. Etumbaba ekai za na misu. Pour que la mort de la mort de et mort de coton et de la mort de la chapo de la mort de la mort de la mort de la mort gauche la mort de la mort droite la mort de la mort de la mort gauche la mort droite la mort gauche mort de la mort de et mort de coton nyoso de la mort de la mort de la mort de Christ Masia na combo na Yesu Christ Masia na combo na Yesu Masia pour que la mort de la mort de la remplirio et revêtirio et remplirio la mort de la qui vous senga, nani papa ko pesa mona nete sur la sengi, ou la ko senga, ou la ko senga, ou la ko senga nano senga te, ou la ko senga pour l'ensemble, si vous avez la ko revêtirio, avant la ko possédeo, avant la ko tondisayo, avant la ko tondisayo, et pas colame, à tondisayo, namafuta, à tondisayo, pour l'ensemble, bala ko tondisanga, bala ko équipengai, bala ko équipengai, bala ko équipengai, bala ko équipengai, nazanga kabandotote, bala ko équipenga, nazanga kabarevelation te, bala ko équipenga, bala ko équipenga. Miso a mulimu ifungwama, matu a mulimu ifungwama, uza kusenga mulimu na nzambe, wana kusenga mulimu na nzambe, apeso via consecration, awana kwa lete yo, mulimu na nzambe, alongo la pongi anvutema, alongo la faiblesse, alongo la lodere, alongo la paresse, alongo la negligence, mulimu na nzambe, mulimu na nzambe, atondi sangai, mulimu na nzambe, tondi sangai, pakula ngai, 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 tondi sangai, Pakulangai, Tony Sangai, Nakomodes Massa, Epausali, Okotama Bokono, la mission, la Kobonda Ponatana, Epausali, la Kobonda Ponatana, ou la cause of a révélation, ou la cause of a note on a cat now. Ma révélation est en haute, ma vision est en haute, et tel est de tout puissant, la Kobonda Ponatana Bana, on colonne à moi. On va te pondre là, oh, masse au bon de la cata condima, la Komonao, surtout à la condima de Komonao. Yango na zako bonde la kaka lokola mosali pe motinda mina kata bilanga na okolo na bomoi pona bana na yo nyoso bazana linye elongo na bisa lo sambo amokolo na okolo e pa bango bazali nkolo na zako libere siko moto ne ko sima na miso a moto nyoso tu e ko tumba o ezali bande noire eza elamba mwindo ba kangai pozo ba ndoto te na zako fungule na bana na fungule na bana puisque comme auto kangai kangami auto fungule e fungami na fungule miso na fungule miso bolimo. Allez, reçois les coups de révélation. Bandoto et Limo, et Songa la combo de Messia. Bandoto et Kiba, et Songa la combo de Messia. La bombe mise à Kindoki, la bombe mise à Sirène, la bombe mise à Kindoki, la frappe mise à Sirène, et Koufa, la bombe mise à Kindoki, et Koufa, la combo de Messia. La fombole mise à Molimousiko. Mise à Molimousa de Fongaba, mise à ma révélation. Banako soit. Allez, bana ko soit, allez bana ko soit ma révélation, bana ko soit ma révélation au tepa nzambe, bana ko soit ma révélation au tepa pour mon nzambe, bana ko soit ma révélation, na libérer esprit révélation, na libérer esprit révélation, na libérer esprit ma vision, na libérer, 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 na libérer au nom puissant de Jésus-Christ. Mais kay kweya, et kay tenir et kweya. Voile satanique et kanga vision, na ko passons la voile satanique et kanga banoto, na passons li ango. Oui, quand même, moi, n'a pas son amour. N'a combiné ce massacre. N'a libéré grâce à ma révélation. Tirer tes faveurs dans Zambé et couler quatre navires. Ou bien, qu'on soit dans l'autre aussi. Ou bien, qu'on ait ma révélation. Et puis, qu'on y va dans l'autre. N'a détruit l'amour par la puissance et l'autorité de la parole de Dieu. Au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur pour la lumière. Lumière et qui dépasse les ténèbres.
Limere quitte pas tenir les alliés. Limere quitte pas brûler les alliés. Limere quitte. Limere quota. Limere quitte. Limere quota. Limere quitte. Limere quota. Na combo na eso clout martial na Nazareth. Na combo na eso clout martial na Nazareth. Pour que vous détruisez le cognon sur épaisse à cabane au bandeau tomabe. Et le coba sala. Vous êtes connecté dans la loge. Vous êtes connecté dans la couva kindoki. Vous êtes connecté dans l'hôtel à kindoki. Vous êtes connecté dans l'esika ya botama. Vous êtes connecté dans l'esika ya cola. Vous êtes connecté dans l'esika basala kabane na kindoki. Na broyango. Na broyango. Na paralysango. Na neutralisango par la puissance et l'autorité de la parole de Dieu. Vous avez été. Ma qui la maïs est dans la frontière banello, est dans la frontière entre naba lié maléfique, naba lié sombre, naba lié secret qui nous kinyos, et à côté frontière à maquila, n'a qu'à frontière à maquila, n'a qu'à frontière à maquila, n'a qu'à frontière à maquila, n'est-ce pas, c'est un nom puissant de Jésus-Christ dans Nazareth. Bien le tout ira bien à Katabavina Bissot, tout ira bien à Katabavina Binono surtout, tout ira bien à Katavina Yo, tout ira bien à Katavina Bissot Nyon surtout, tout ira bien Banda Boutonello, il n'y aura pas d'attaque. Pas de contre-attaque, pas de renouvellement alliance. L'alliance est bébé, c'est pour la libérer. Ma malédiction est bébé, c'est pour la libérer. Saint-Épée, Azoua et Sukara Katabiso, avant qu'on conduise le biseau, de gloire en gloire, de victoire en victoire, de guérison en guérison, de délivrance en délivrance, tous à la bébé longue, tous à la belle mitou, mais plus jamais pas mitila. N'a comment le smessa, tout plonger ma corps, pas abrite la biseau, n'a katama kila ne smessa, peut-être le bi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Zamba Pambolabiso. C'était bien moi, votre simple serviteur, le pasteur Floribangi. Tout le monde a mis bon goût.